Commune ya Ngaliema, juste na quartier Binza Ozone, oyo nzela Kimbuta asalisaka Prince Makoma, quartier Munganga, direction DGC Pompage, avenue babenga yango avenue Makoma. Mene nde boomona boye, mbula ebeti, mbula edeborde, ezomema bato, mituka. Bomoni mwana mobali wana alati rouge, rouge bleu, aza na motard na mbula, mbula ememi ye, eye kosukisa ye ti wana. Donc nde toza boye, baprière kaka ke mai emema ye te. Botala Kinshasa, Kimbuta avant vote Kimbuta. Tala veni Makoma, yo mwana komi na Ngaliema, mwana quartier Munganga, ata bandeko na biso wana ntango bozwa image oyo avant bovote mutu wana muyaka wana. Botala makambo Toma Lowaka oyo komi na ye, mwana ya Cité Baudouin, quartier des anciens combattants. Toza à 100 mètres na quartier na ye, place akola. Je connais le Congo, akumisaka, ayebi Congo. Congo yango ayebi yango boye ya 5 chantier, des choses inachevées. Angeli, kata image na yo, okoki mpe mingi. Azobenga nkombo na nga, leta ayokanga yo mama e. Tala immeuble oyo, Palace Elim Palace, référence ya yango, direction pompage yango oyo. Botala, bozomona kuna na suka kuna, bomoni mituka nde etelemi, moye nakota ya mai eza mpo na kotyola. Bomona wana ya grand car etelemi, moye ya eza te. Donc soki emeki bamituka yango wana na mosika, ngai mpe nao se protéger, nakufa te. Baa na posa na ngai na famille na biso. Me Kimbuta e, yo obaki yo fumu ya Kinshasa. Kinshasa mwa fumu ya boye, fulu epai, mai epai, tokoleka wapi? Tolala na misala. Tala couple wana, bango batyola. Yeki yo ezalaka bopoa nini? Osala makambo yo oyebi te. Yo yeko yo ezalaki Android, ezalaka me nga nazwa telefone avant yo. Telefone esali bula boyoki telefone nga nazwa telefone ntango ateka nani, congélateur de bina $100. Mwana classe, yo otangaka wapi? Na Die Fait Grâce. Sikoyo oke ofandaka kote nini? Donc mwana kaka ya kote oyo, kote ya Toma Lowaka. Sikoyo okende nini? Motu na bino alobaka je connais le Congo. Tala mai ndenge oza wana, olali wana mpo mai oyo esila nango lobi.